Félix Tshisekedi asengi lisungi ya France na bitumba na monele ya ekolo Congo démocratique. Elongo na Emmanuel Macron ya France, mokambi ya Union africaine apameli boniati ya batamboli na Tchad nsima na bato babale kokufa mpe asengi bozongi ya bokonzi ya basivili. Tshisekedi azali na mobembo na France. Bato bazwi mangwele ma COVID-19 bapesami ndingisa ya kotambola zolo na monoko ezipama te na États-Unis. Joe Biden asepeli ete bilembo bilamu bimonisami wuto bopesi mangwele bobandaki, azwi ye moko mpe doze ya yambo. Mbulamatari ya Chine elobi esalelaka te lisungi to boyokani mpo na ntombwa lokola makoki ya komikotisa na mambi ya kati na bikolo bisusu. Ministre ya Chine ya mambi ya bapaya ayanolaki mokokani wa ye ya États-Unis Anthony Blinken oyo apamelaki Chine na kosala bongo. Anthony Blinken asololaki lobi na mokonzi ya Nigeria Mahamadou Buhari mpe na ya Kenya Uhuru Kenyatta. Bayimbola matari ya sika bazwi ebonga na bango mpe balaki komema makambo masika na kokamba lokola ministre ya bokolongono Dr Jean-Jacques Mbungani. Omwa yambo, Assemblée nationale endimaki ministre wa yambo Sama Lukonde mpe mbula matari na ye ya sika.